Baoyo baza koyela yo na likwangola na maboko na epasola, bango te bakoboma yo. Mpo oyebi bango, ozomona nzela oyo bazoya. Me bato oyo bakoboma yo ezali baoyo yo obakiselaka bango fufu na sani mpe na mbisi, bango bakoboma yo. César akufaki na etumba te hein? Kati na ndako na bisambiselo, afungoli elongi, atomboli elongi likolo, atala banani baza kosambisa ye, atala bato oyo baliaka na ye, bisika ayebaki ke biliaki ye bikoki komotelia mas meliamo. Google toujours en connexion. Mbote na biso, mbote mbote. Bolingaka divers mingi, bolingaka divers mingi. Google aye na divers, nakosola politiki te, naye na divers. Nazoyeba phénomène yango te. Bato bauti Kinshasa mikolo oyo, oyo baye na bango na mokongo, bato oyo bauti Leo baye na bango na mokongo, bakomi kosomba mituka. Ndeko, omoni Google na mutuka, yo mpo olingi kosomba mutuka, tuna nanu Google, mutuka osombi ndenge nini, otambusaka yango ndenge nini, mibeko nini eza na mboka oyo eza kopermettre na motu atambola na mutuka wana. Nakomona mpenza ke ah, ndeko ya ye poto sika aza na limemia, azali distrait te, azali curieux, ayeba ndenge nini baninga bazotambola. Bakataka bwatu mpo na elengi ya komona mboka te. Okuti na mboka bato, bato bazobina lokolo moko. Ndeko na ngai, kobukana te, bina lokolo moko, bina lokolo moko ndeko, kobukana te. Yo oye poto sika, lokola omoni bazoteka mutuka, eloko kana na vie na yo mutuka, eloko kana na vie na yo mwa 2000 ozalaki nango na libenga, ndeko otindela mama na yo te alia, asomba ata soso na ye kuna, alia matembele na Kinshasa, okesombela yango mutuka, okotambola nango wapi? Nakoyebi so na France awa, omoi na France komeka no kutu permis ya Kinshasa te, komeka na yo kutu permis ya Kinshasa te, po prison mbala moko. Et sans permis oza na 6 mois ya emprisonnement. Soki ozali sans permis, 6 mois ya emprisonnement. Sikoyo yo okesomba mutuka wana, mposa nango nini? Olioluka na mokanda na yo 2000 wana ozalaki nango, okende kosombela kosombela mutuka, olingaki ko olingaki kosala ata mwa masolo moko boye na moto aza na société, asalela yo promesse d'embauche, adefo olingi kozwa mokanda no ya 1 an avec droit du travail. Yo okesomba voiture mpo olakisa banani? Mpo olakisa banani? Bato baa na bakara danze, bato baa na bacheche ya danze na mikili, esalaka kutu makelele te, balakisaka yango mpe bato te, basalaka yango mpe bavideo te. Yo oye kaka poto sikoyo, ekomi yo asombaki, asombi voiture na poto. Mosusu nazoyoka na Belgique kuna, o asombi ndako na poto, ndako na poto. O osombi yango na mokanda nini? Ndako biso na poto toyebi ezala na Allemagne, na Belgique, na France, na Angleterre, ndako nyonso na poto basombaka pa notaire. Ndako nalobi, ndako nyonso na poto basombaka pa notaire. Notaire moto azwaka mbongo, apesi na kolo ndako mbongo. Jamais bapesaka na maboko ya moteki ndako, ata ezali ndako privé oyo ezali ya leta. Komona biso bana mike te, komona biso bana mike te, toza bambiaka ya poto. Oye poto sikoyo, koexpliquer biso eloko moko te. O osombi ndako na Belgique, o ndako yango osombi yango na mokanda nini? Ndako yango osombi yango ndenge nini? Mbongo nyonso basombelaka ndako na poto ezalaka par virement bancaire, ezalaka en liquide te. Yo osombi ndako ndenge nini? Tuna bato basomba bandako te, bayebi biso badémarche nini ezalaka mpona kosomba ndako na poto, mikanda nini basengaka, mikanda nini basengaka, dossier nini ekendaka na leta, dossier nini etikalaka na notaire. mpo na suka oya kozwa ba cle ya ndako. Yo sikoyo ndako yango osombi yango ndenge basombeli yo to osombi? Awa na France mpo osomba motuka il faut ozala na permis lelo. Moni lelo mpo osomba motuka il faut ozala na permis de conduire français ou européen. Yo sikoyo motuka yango osombi yango na Ntsadisa, osombi yango wapi? Oyebi na mokili moto mosusu akozala na mbongo aomona bao respecte ye te, bandima makambo alobaka te mpo aza lokuta mingi. Nabetelaka bino lisolo ya Koffi Olomide na Papa Wemba. Nabetela bino su lisolo ya Koffi Olomide ya conflit na ye na JB Mpiana. Naloba ke à chaque fois c'est Koffi qui dit les mensonges. Naloba na bino ke Koffi alobaka makambo ya lokuta mingi. Mais nakotia mutu moko temoin. Mutu moko nakotia ye temoin. Koffi abeta ye likofi apasola ye mbanga. Diego Musique ayebi masolo oyo nga nalingi nabeta. Koffi Olomide azo travailler en coulisses album Wake Up. Album wana ezalaka ya Koffi Olomide, soki boyebaka te. Papa Wemba ayebaka na ye makambo album wana te. Koffi Olomide atravayaka, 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 atravayaka na ba cri ya batalaku ye moko asala yango. Et d'ailleurs bokoyoka na album wana ba cri nyonso ya batalaku, azwa ata atalaku moko te, ba cri tout ye moko abwaka na album wana. Alors Koffi Olomide aleki na nzela ya nsima ya bato, bato wana baya koyebisa Wemba ke non, toza na projet moko boye, soki okotia motu ekozala interessant. Koffi abatami. Moto oyo aproduisa album wana oyo ya Wake Up, album ya Wake Up, Koko Rubenga, moto oyo enregistra bango Monsieur Perse. Bolanda, moto ezopela kasi tozozika te. Monsieur Perse moto enregistra bango. Koko Rubenga azali na bomoi. Koffi Olomide aloba ke ye ba mabanga abandaki kobwaka ezalaki ya mbongo Papa Wemba, ba mabanga na ye ezalaki ya ofele, yango Papa Wemba ayokelaka ye jalousie, asilikaka bakabwana. Bongo so ezalaki mpona mabanga, Papa Wemba mpenza akende koloba sur la tombe de sa mère ke mokolo na kokufa Koffi Olomide aya na matanga na ngai te. Est-ce que mpo na mabanga kaka nde Papa Wemba akokende kolobela yo likambo ya monene bongo mokolo na kokufa koya na matanga na ngai te? Alobaki lisolo moko ebetamaki, bato balobi oyo Koffi Olomide abandaki kodrague mwana JB Mpiana. Koffi Olomide mwana wana nakoyebisa yo Daida Mpiana okutanaka na ye mpo na mbala suka adefo azalaki na age ya 9 ans ti bana wana babandaki kokende epai ya, ya batata mosusu otikala komona bango te ntina ndenge bayaki kovanda na poto bakoli ndenge wana otikalaki komona bango te lisolo wana nabetela bino na repeta mokolo aza nano na bomoi JB Mpiana est encore vivant toboyi lobi ntango akoya kokufa bo certifier version ya Koffi Olomide lisolo ya Koffi Olomide na JB n'a rien à voir na makambo ya drague oyo Koffi Olomide aloba awa na poto, ça n'a rien à voir. Ezalaka lisolo ya piscine entre bana ya Koffi na bana ya JB, basukolaka piscine moko na Koffi Olomide. JB nde atiaka ba tension ya mabe. Boyebi Koffi Olomide na concert moko boye kala abetaka, ezalaka entre Lisette ou Rosette, danseuse na ye moko. Koffi Olomide atombolaka ye, akamati loboko na ye akoti yango na se ya makolo, atomboli danseuse wana boye. Bato ebele basepelaka na acte wana te. Et JB Mpiana ntango amonaki ke bana na ye na Koffi na bana Koffi basukuli piscine moko, JB Mpiana abulaki ke a des fois type oyo atomboli bana na ye ndenge atombolaka ba danseuse na katikati ya makolo. Et JB asilikaka na bana na ye, bana mai bazalaki wana nde babetela Koffi Olomide lisolo, Koffi Olomide a se retira. Mais koloba ke oyo mpona Koffi Olomide adraga mwana JB ezali fausse et fausse information. Nazongi su na likambo ya Papa Wemba na Koffi. Conflit na bango ezali Koffi asalaki multiplication ya ba CD. Koffi azwaka mbongo ya ba mabanga nyonso na ya ba CD a multiplikaka sans que ayebisa Papa Wemba. Asala meme ba production mosusu, ba concert mosusu sans que ayebisa Papa Wemba. Donc akomaki kolia Papa Wemba se na se. Na bolingo Papa Wemba azalaki nango envers Koffi, amonaki aza pas seulement traitre mais un ndoki. Selon Papa Wemba, abengaka Koffi Olomide, alobi petit wana azali pas seulement un traitre mais c'est un ndoki. Wana ezali Papa Wemba. Epa alakeli alobi mokolo na kokufa petit wana atia makolo liboso ebembe na ngai te. Ezalaki testament ya Papa Wemba tika. Tozongi nanu mpona makambo ya bato bazosomba mituka. Bato bazosomba mituka. Ndeko, yemba nango frère Patrice. Luka kimia na moto nyonso, petolama liboso na Yawe. Nakoyebisa yo lelo yo, tribunal ya Nzambe ekoya. Change bomoi na yo lelo yo, boloko na Nzambe eleki monene. Change bomoi na yo lelo yo. Alléluia. Ndeko, oyebi na minute oyo babwaki yo nesi na Kenya, okokufa te. Yo moto omesani na komela yop, tala ebundeli ya yop ya 1 litre wana, okamati lipo, ofungoli charcuterie, niati saucisse na kati, oniati maki na kati na 8 heures du matin na Kini kuna bato bazolia nsadisa fufu ya diata na kibolabola na matembela nsima ndako, yo ozomela yop na poto. Sikoyo babwaki yo na minute oyo oza na eloko moko te, ekuti yo mpe na joking ya pamba na lipapa mbila France bankoti okasi akozela okende kozwa basket oyo Koffi Olomide ayembaki na lubwaku, yaka kotikela nga joking na lubwaku e, ata oboyi na yo koya kotala ngai, tindela ngai manda, tindela ngai joking, nazali se na besoin ya correspondance, yaka kotikela ngai joking na lubwaku e, ata oboyi na yo koya kotala ngai, bolingo ya bomwana ekozalaka se bongo, mosusu na bampasi o mosusu na bisengo, a Nzambe, a Nzambe, mawa mingi o. Yaya, na miniti oyo babwaka yo na leyo okufa te. Obana na tension motema, bamemi yo na mama yemo, mama yemo asanzi yo, okekufa na clinique linoise. Yo na Kini kolata no ya H&M, kolata no ya Zara, bakitubu kutu oyo ya ba demarque koloba te, ozangaka basket te, ba malasi. Okota na Sephora boye malasi ya kitoko ya mikili, okokota na Nocibe boye malasi ya kitoko na mikili. Yo sikoyo oyo ako se retrouver sikoyo na Kimbanseke, oyo ko se retrouver sikoyo kote mai ezindisi bato na Debonhomme, olala wapi? A supposons que ba refoule yo, okiti na Debonhomme, okolala wapi? Ndako na bino esi ekoti mai, ti sikoyo mai na ekauki te, okolala wapi? Bamisa tu ozalaka na bango, finga finga bango ntango okoma ya mikili, okanisaki yo nde osukisi masolo ya mikili. Luka nanu doki na yo, tika, tika ba distraction ezanga ntina, tika koimpressionaka bato na babilamba na yo oyo osombaka sur internet na TikTok, bakoma Versace, bakoma soki nini yango olataka yo. Soki kota maison, kota maison batielo champagne te, kota maison Hermès, Hermès HML, Louis Vuitton, kota batiela yo champagne ndenge batielaka Akim Prince de Lausanne na archibishop Lobobo, po ye ifo akoma archibishop, na archibishop Lobobo ndenge batielaka bango champagne na Louis Vuitton epai ya Hermès. Yo olataka kaka, me olakisaka bato bisika osombaka te. Wana nyonso mati vie, bato bamonaka ah, mwana mai aza na mikili, tala kuta komolata baguti, baguti ya ntsadisa, baguti ya ntsadisa. Luka na doki na yo ovandisa na masolo, luka nanu doki na yo ovandisa masolo. Oyo nga nasombaki ndako na Belgique, oyo mosusu oyo nasombi voiture, oyo bino bana boye poto bobebiseli biso poto. Mwasi oyo atela ngba lokola lingola ya mofude, na oyo mwana mobali oyo azalaka mandefu lokola oyo tipo oyo baboma pa baaméricain wana Ben Laden. Obela mandefu etondi sili na mbanga ale. Mais boni boye ko? Oh. Biso ba mbiaka tozali ya tozo expliquer ba petit ndenge nini bakosala baye poto sika ndenge nini bakosala ba maintenir masolo. Tozo toza na mativité ya kokosaka baleki o oh, boye na boye boye te. Baleki boye poto sika boluka na mikanda botanga ba classe na bino bosala ba formation na bino nyonso ekoya na nsima. Voilà lolenge biso tozali bino oh, oh, asombi mutuka mikolo mutuka nsadisa wana ya 300 euro yango ozobenga mutuka ezanga permis kolo na yango kuta akumbaka yango te bamemaka ye eh. Vraiment boza bo, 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 ndenge eh. Yo soki mutuka bamemaka yo yo moko obangaka kosimba volant na kini mpe tomonaka yo bisika ozokumba te petit fali kuta ye petit wana aleli ah, ngai vraiment ngai nasomba kaka petit babi bon tekela kaka petit yango eloko wana petit fali batekeli ye mwa motuka batiaki na mai esi ekomaki na kini akobanda koyekola ne malembe malembe akobanda kokumba voiture na ye ye moko derema kuna amoni akiti na kara wana baclé boye esi abandi kokumba oyo ya petit fali azalaki na voiture na poto ame aboyi kokumba aza na permis te ayebi mpe kokumba voiture te atiki eloko ya bato abi eh, bato bakumbaka bozwela nga boyendo otiela nga na mai moni petit asololaki kitoko me bino bino te tokomolemba bino soki ekontinue boye bana mai na kotangela bino bato oyo basombaki bamituka na poto baza na mikanda te baza na bapermis te nakotanga bakombo parce que kobomba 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 boye naza su na sanduku te oyo nakoki kobombaka babiloko ebele naza su na sanduku te ya kobombaka makambo ebele alors nakosala boye tosala boye natanga kaka bakombo Songolo asombaki motuka aza na permis te aza na mokanda te. Mpakala asombaki motuka aza na permis te aza na mokanda te. E, to bosunga nga nakende na mbila namema papier yango na mbila bosunga ngai bato mibale baya basimbi nga na mapeka bomemi nga ti na mbila e, mbila e, papier liste na ye ya bato oyo basomi mituka baza na permis te moto ya liboso nkombo na ye ebandi na b moto ya mibale nkombo na ye ebandi na k moto ya misato nkombo na ye ebandi na m comme ça napesi pesi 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 bakombo nyonso ya bato wana mbila ye moko asala mosala na ye soki akolia akorefule bango wana etali ngai te mbila asala mosala na ye ah po oh. après okomona google likambo osali eza mabe fallait pas fallait pas fallait pas bafandaka ndenge nini na société ya bato bolingi mativi mingi bato bamona kaka yo nde boye biso toyaki oyebi ngai naya poto tika na nabetela bino lisolo mpo bino bosaka na mikili boye kobebisela bato poto pamba ngai nayaki mikili vraiment ke eh, 2 ans nalaka na doki te yaya natiaka meme makolo na belgique te me nazomona bato misusu aa na doki te azalaka na belgique azoya na ye france lokola likambo eza te ngai natikalaka kotia makolo na bela te batela mpusu Batela mpusu toye poto ya mbai mbai batela mpusu poto mpe ya suka yango wana toye eh, nayaki yango kutu moto ateka ndambo ya lopango na famille aza te nabundi na bokasi ya ngai moko mwana mobali ti namoni lola soki ayaki mpena mokolo akufa nzambe kutu ayebisi ngai teke kota na fofile kaka nakoti lola ngai yo na baanzelu elongo na baanzelu tozoyembela masiya Oh, namoni mokili oyo bato bakomosaka na poto yo oye kaka poto sikoyo ozoya no france ozokende no bela ozoya no obina kozwa mpe bahoraire na bino ndenge boyaka france boye ndenge mpe bozongaka bela na ndenge bozwaka bataxi bavoiture ya convoiturage nake na liste epai ya mondele epai ya mbila nabi na heure na 17 heures balongwaka mingi 17 heures na porte de la chapelle wana lia tafuna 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 bango parce que tolembi boyokaka kidilo na kidilo après 3 jours boyoko moko kombo ya ba aza na kin o oh, aza na tension bazozongisa mai te bazongisa mai te aza mobali te aza mobali bazongisa so mai mpo na nini baza kaka tongo deja 6 heures balamuka bango wana na tiktok bato bazotiela bango mitema lokola baza na mboka ya wifi ya ofele ntima na ntima banda tongo 12 heures bazoseka baza komela botalaka mpe age na poto bamvula ekendaka rapide kolaka kolamuka omonaka 5 eleki sans doki sans permis de conduire sans ndako ya malongo okoyambela bato nalobi na poto makambo ekendaka rapide moko bamvula ndenge ekendaka rapide eh. Me nga na comprendre te. Bino banda omona Ferre Gola akumbaka voiture na poto liboso abanda kokumba na permis ya Kinshasa. Ntango ako comprendre akokota nango boloko Ferre nie bakoma komema ye. Fally azalaka na permis ne ya poto. Eh, Fally mpenza akenda akenda code na ye mpenza asisi code na ye accéléré ake examen na ye azwi bapesi ye permis na ye. Na poto babukanaka te yaya. Tomona awa ba grande star ya France Valbuena na Benzema bakanga bango bafuta bambongo ebele mpo na bapermis ya lokuta. Kosalaka nao bamaseki te, mikili ya moninga na yo te. Awa ezalaka loi, ezalaka te ko noko na nga azali general, o koko na nga azali president te. Awa ezalaka mobeko. Otie tembe omoni yango. Eh, otie tembe omoni yango ko? Eh, bakolesa yo eloko moko boye olali ntango olamuki boye omona vitre moko ya mokie orge eza na kati ya avion okengela boye batole moko boye ya rouge oyo batole oyo ofungolaka miso boye eh, kingasani ya suka te avion sikoyo ezokende kita obeta cri moko lokola moto akangami na courant ah, nakufi eh, na kati ya avion moto akufa alobaka te moto akufa alobaka te yaya moto akufa alobaka te alo botika biloko ya ndenge wana eza bien te oye poto oluka na mokanda na yo voyage eyaka badeso ya basorte ebele mikanda epesamaka na basorte ebele promesse d'embauche promesse d'embauche okozwa mokanda ngunda ya kitoko okozwa mokanda na ngunda kutu esi bokatanaki bino tu na ngunda esi bokatana botikalaka na récépissé ya poso ya pamba ezanga ndenge ya kosambela ngunda esi bokatana bino tu toyebi te eloko nini ekomela bino nzambe na sikoyo basi mpe bobotaka te bino nyonso groupe wana nyonso boyaki bakisita na bakisita oyo mosusu abota mobali aboyi kodeklare ye eza kaka mpasi bo bana mai nga natiki bino mpo eza mpasi mawa mingi.